Bonsoir, bonsoir la famille. J'espère que vous allez bien. On a Pessimino Bambote Bele. Bisika nous sommes beaucoup taminatango oyo. En tout cas, on a Pessimino vraiment Bambote. On a Pessimino la bande connue. Soya famille Libota. On a Pessimino Bambote Bele. Bande ko tout au Bolanda chez Mboyo TV officiel. En tout cas, on a Pessimino Bambote Ebele. Bisika nous sommes oyo. Beaucoup taminatango oyo. On a Pessimino Bambote. Bambote na bino. Tu es sous consolo là, quand tu es sous consolo, tu es le corps lobeza. Pourquoi pas na fungo la caméra na rapport na kuya ko partager na bino la famille bobi ke tozo toza na film na biso ya sikazi kuyer oyo ekota ki deja na kati ya Bellevue TV to uti kota la 6e partie ya film na biso toza la na biso nyonso na kati ya Bellevue TV to ebi bien ba film na biso R et bandaka biso nyonso toza la na vraiment pour na ko consommer film na biso ziguyer ensemble na Bino nyonso lobi tozwa déjà 7e partie et ya film na biso. En tout cas, bande ko bo partager belé, bo aimer pe belé, bo commenter pe e belé pour pe sa belle vie, courage et soussou ya kokoma ba film a kitoko, kaka ndenge a misana kokome la biso. Bande ko nangana se bomo na miniature nangana chewana, biso nyonso to uti ko to utai ko mona ba guerre o ele kaki 7e bagarre na Gabriel na ba Theresia. En tout cas, 7e bagarre. Azwa ki tan ya ko pona ko répondre aya ki ko répondre te si ko yo na moni video moko aye ko répondre Gabriel malgré atangi kombote me makambu oyo alobi alobi ango vraiment pona Gabriel bande konanga eza vraiment patient komo na ba mama mikolo komo na naebite bande konanga naebite vraiment makambo soto ke nango ti wapi Soit ok na makambo ti wapi eza pasi. L'air mutalobi li kambu na e, yo soki o se sentir piqué. Se keza yo. C'est un bagarre l'air a loba, a sa yake mission na e, atanga ye kombo ya mutute. Po na di ni kaka yo, o mona ki, a lobi na nga. A sa li nga boy, a zongi si nga boy. Ye pa meme li bino ka na bongo, lo roi bino bokani sa yake c'est un bagarre a ye ko repondre bino. A ye pe, a ye pe ko zongi se bino, malgra tangi kombo te me bino moko lo kwa boye baka ke, li banga weza ya nga, a ye pe ko repondre bino. Bande ko nga vana continue, na tchana audio ya 7e po na bande ko o ba yo kaki ya mote, to yo karon ensemble na bino. Na tchana audio ya 7e po na ebi ke 7e ata Ayo ki nga la zwi, mungongo la e, akosa la nga elo kote. Donc, bande komso, to li nga la biso ko zwa ba odyo na ba ote po na ba problem e belo ya zwa odyo ya mouto ye ko tchango eluke lo ba problem. Ya 7e na zwi, na zo tche la binobo yo ka paske 7e aza mouto na biso. Ya ngwana nga na tche set odyo ya 7e paske na ebi ke 7e ako sala elo kote soki ayo ki mungongo ne na chen na nga. Donc, voilà. Na otcha 7e, to yo kandenge a répondre Gabriel. Après, to ko continue na bino ensemble. Mais, na oza vraiment moulaï makas na video ote. Bande konyo sa o kokota. Aime video, commenter, liker, partager et ça la bien. De kope o aza moutasika na kati ya Chimboyo TV officiel. S'abonner massivement et ko sa la nga vraiment bien makasi. To yo ka 7e après, to continue. Ah oui, ah oui. Bonsoir, bonsoir. Naïbi, tu vas bien. Comme nous, tu vas bien. Naïbi, on a besoin pour répondre à tes choses. La télé, répondre à tes mots. Naïbi, on a passé mon tour. On a dit que c'est un bagage à pauvre. On doit passer. Avec votre allée qui n'est pas la théâtre, tout ça, tout, tout, tout. On a dit que c'est un Seigneur et sauveur. Ah, on ne coupe
si n'y a pas semi. Pour vous allez vous concentrer dans les gens qui ont le niveau de couf, dans ce qui peut être. Ah, ma chérie, nini n'a pas de cambo nini. Problème nini. Oh, est-ce que vous avez vu que c'était un bagarre et barreau là-bas? Vous avez bien que vous avez vu que c'est défendre. Alors, tant que vous avez tant que vous avez vu que vous avez vu, tant que vous avez vu que vous avez vu que vous avez vu que vous hôpital. Voilà, na sir boyo qui s'était embagarré dans un sens sous cima. Et ça vraiment passé na mawa. Comment na maman mukolo ndeti Gabriel. Comment na maman mukolo ndeti Telesi. Ba makam obino boyo konsa na réseaux sociaux ça passé. L'air beau finga moto, za moto passé, za na elo côté yaya. Yo lingi so za na elo ko aya ko laki sa on na réseaux sociaux tala yanga yango na za nango. Tala yanga yango na za na elo ko oyo. Oh, mena mokili o mouta ko kaza te président de la République koutou. Azaka na posa zala wana to vota ka e kaka na ba nini nyonso. Na ba manda nyonso to vota ka e kaka. Po azaka na posa lokoum wana ya ki président de la République. Azaka na posa ya mbongo wana ba futa ka bangwano ba sangisaka. Don ba zana posa nango. E bongo septième. Le yo zo benga mouninga moutou a pasi. Eske yo koka? So ki lè bino bo lè karan abe emisyon bo lè karan ba fouta bino mbon po kokate. Lè bo lè karan abe emisyon wana bo ya ko tout aba bordir. Po zaka na po saba peso ka 20 dolar wana o ba fouta bino na emisyon. Yo mama mukolo telemi na ndaku na yo o sokolo poti pe fo de te bele na elongi. O yo lè karan emisyon po zaka bezo ba fouto 20 dolar wana ti. Po zana po sa nango e bo skonde nini o finga mouninga za povre. Biso nyonso ndeto yako, soki moutou aza abonga aza riche yaya aoyate. Lè to yako sa ba emisyon, poto yebike na fin di mwa ba ofutanga. Soki yo Gabriel penza ya solo ndebo ofinga setye maza moutou apasi. Soki yo posa ki moutou abonga na vi, mongo bando leksa tan na yote hein. Na ba emisyon o yaka o gangye bele o bimisi mouto ki fo de ten o tcha o tcha ki na elongi se desoudre. O mou na pe fo de ten penza ko ten me zou mouto ki minge sendet ko lembo. Mou bilo oso o bimisi ona konjelater e sili glas. Mwen kamen mou ye na televizyon lobi po ba peso na souka 20 dolar wana. Po to yi ba pri ba pesa abinou. So ro touti bordir makasi e zara 30 dolar. Sur so, sale émission normale et d'ara 20 dollars bat nous pas que kakola na 15 dollars toyé bi po bisonyo sur to travail na bato Congo. L'air yo benga muninga pauvre, est-ce que yo moko tali miko ki, est-ce que yo moko tali vraiment makamunyo so c'est bon ya Gabi yo foute la radio Gabriel o foute la ka o foute la ka on a le pangu tin. Moutou otan sou yo benge pauvre, mais c'était un bagarre le bien le pangou na e. Le ki na e di pune, azape na le pangou, a sombika e pa na bino moko na ki komisyoner o yo se la ranana taka, za ye pa sombika akuna. Tabouti ka ko finga batou, oza moutou a pasi wana e lo kote mouta koka a zati. Biso nyo so mouta koka penda zati. Ne tinga na diembe la nanga belvi, po na koka na ngate. Na kokate na nanga na elo kote ya mwana na diembe la kananga belle vie. Nde bino bo diembe la si la, nde biso to diembe la ka belle vie. Muta koka azati. Boya roche la bat ba makele le te ke onga na zana bo to yeba ni. To yeba ni penza makasi. Ezara soni ba mama mikolo na aj na bino bino nyos na ba tele si. Le boya ka oloba. Malamu mema kutu nzima mema lisumu na konti na yomoko. Mema lisumu na makambu na yomoko. Oza konsyen ke lisumu na omema. Na omema ngo pona nga moko. Mesko tinde boya ko finga batu tinde ozo finga setyem. Eza ki osala ngo po sepil sa mute masila uka. Ya. Esala binondeni. Esala ka binondenge nini. Le roya o finga mutu mobwe pona sila uka asepila. E sa la bino nde nyangwana na linga belvi paske belvi aloba na linga mta finge la nga mutu te. Na tindi yote ko finge la nga mutu. Epi le ro sali emisyon mo bo tuti bordi belvi o bengo efase emisyon wana.
Ata ya benge to te msusu otinda bat po ye bisaye a efase misyon na lingi te koluke langa ba problem te. Soki o lobe langa na nenge ya bien. Koya ko lobe langa to tuta ba bordure o finga bat na kombo langa belvia linga ane bongo te. Belvia linga kane bongo te yangwa na bomona mutu tu o lobe la belvi ayaka na ko finga te. Ba yaka basali ba analize na bango soko zwa par ya belvi, zwa par a belvi na ndenge ya bien, me ko finga te belvi a linga kana e bongo te ba ko bengo pe na fase mission. E pa belvi to kenda bongo. Soko fingi mutu ba ko benga yo e fase mission wana awa biso to zara boete. Yangwana mutu nyonso o bomona ba lobe la belvi to finga rate. E to yaka to sali ba analize na biso to finga kata biso te. Si ko e pa bino eza le contraire, finga posi la ou ka zana kimia, finga posi la ou ka lala bien. Bo yo ka ape sonit. Bo zaka penza ki ako o le ki biso to e bibino bo zaka ba artiste te. Bo zaka ba artiste te. Bo sa la penza ki o le ki pe mission o bandi nan ko betali solo ya carrière na yo. O bandi nan ko ko la ki sabatu ki e Gabi. O bandi nan ko beta penza di sola ya karrière na yo, o sali nan bilan ya musala nan o yo banda. A banda wa pe pa mangwa ou. Ye gabia ou. E pa mangwa ou so ki pe pa metre pay. So ki mangwa ou ye wana ka metre pay. Na ye ba pe ba ou penza bienti. O bandi nan penza ko beta karrière na yo, e si ko banda nga na banda pa mangwa ou. Na ye boy, na ke so ki na list boy, na ke so ki na nini, so ipe ba kote nini, o yo leka wana. O beti penda karrière, no po batwe bele bazana po saba ye ba ou. Batwe bele bazana po saba ye ba koto, o bimela wapi, o uta wapi. Batu msu ba yebi, batwe ope ba koti rezo sosyo, lelo ba no ope ba botami, lelo ba na po saba ye ba gabi, a uta wapi, a bima wapi. To sutu kaka mba moko mama mou ba bando chela, biso ba fode te bele na elongi. Ba o ba botami, lelo ba mona koka abongu. Ba sutu kaka, ona nyongo fode te bele makasi na elongi boy. Ona nyongo pakoli di kusha ya nyovi. Pona kongeza kamingi nyovi. Ona nyongo pakoli kusha nyovi. Ona nyongo che kreyon mousuni boy. Lelo ba ninga bakuma ochari wa kreyon mwa mke. Ba trase penza kreyon ki toko balandisi nini o likolo. Balandisi konsili ya likolo ba trase kreyon. Me ya gabi ti lelo. Yo chaka kreyon mneni. Bat ba na posa ba ye ba karrière na we komi na niveau nini. 2024 yango to komi na suka. Bat ba na posa ba ye ba. O komi combien de films. Filme nini o yo komi o e beti penza makasi o e lobisi batu. Nga la kamo abino en. Lea bat bazo sa ba bilan yane. Lea ba belvi kandi bazo sa ba bilan yane ke. Na 2024 na komi 300 kelke filme. Si ko bino bo sa bilan nini. Bino nyo sona ba tele si. Bo sa bilan ni filme nini o bino bo komi bo elobi si batu. Bino bo yele biso te na sala ke misyon moko bo na tuta ki bordi makasi. Na sala ke misyon moko bo na finga ki belvi makasi. Na sala ke misyon moko bo na finga ki setye makasi. Bo ka soni bo zaka ba artiste te. Oh. Ne 2024 opende ezo si la boy. Gabi o sali nini. Tele si o sali nini, filme nini o bino bo komi. Filme nini o bino bo komi. Tala bo finga ba belviana na soni ya. Bo finga ka bango penja na soni. Bo finga ba ona soni makasi. Po na tan normal bo kyo finga belvite. Na tan normal penza bo kyo finga belvite. Bino efo bo sambe la na kombwa belvi. Zambe na kumisio, belvi na kumisio, kumba mana o belvi, neto la mana o belvi, belvi o da mokondi, ya kukoma ba filme, mama koma kumba mana yo, mama koma sanzo la mana yo, neto la mana yo, binu e fobo sambe la bongo, na kumba belvi. Boko mana binu ka bo leki na emisyon bo tuti ba bordir, bo lobi n'importe quoi. Ale bo vandi. Lobi sus bo leki sou na emisyon. Bino mo bo yo kata souci a karyer na bino te. De biso ba misu to yo ki la bino souci a karyer. Bo yo kata souci a karyer. Obi ke li kambonga na kamwa ke. Na kamwa rapina li kambongo. Bo yo kata souci a karyer na bino te. Me bo zara ba artiste. Te. Me bo yibisa biso officiel ke biso ne to zapo ito longo na biso ba artiste to koma ba kroni mama. To ye ba onsko ke officiel, pardon,
que Gabi ndenge aza boye mama Chaboté yaka penza ko prete serment na ya mama Chaboté Gabi prete penza serment de président de la République a prete serment otomboli liboko moko nga Gabi mama Tumba mama Chaboté mama Mukonza Niovi mama 250 couche ya Niovi a partir ya lelo Nazali susu artiste te na komi kroni mama. Donc ce bo moni nga na émission ata 10 fois na semaine bo tenir nga rigueur te biso na bino to sa musala moko. O prete serment na yo ya ya. Ale tele si yo po ye ko sala o ya yo. Nga tele si ndenge nazali boye a partir a lelo bo kontra nga susu te na yana artiste a partir a lelo bo benga nga Thérèse ya la Karabala sorcier mukala ya silauka a partir a lelo mutu nyonso bando yo lobela silauka nga mutu na bando ko ya ko répondre pour ça lango officiellement poto yeba te zara nini na binu poto comprendre te ba artiste mo bonzie ba bunga nzelo nzie ba yeba suma kamo ba sala te on dirait oh ezara nini on a binu to koma wela na binu matière oh mais binu mo ba artiste makambo binu bo sala kana ifa ki biso to sala ango o mona matière mo kute bimi yo kute za na retard a kolobela o mona yo za musala le to koma nanda ko sala remission le télé sina gabi si da ba sali matière. Donc, tu as vu la matière, tu as vu la vie, tu as vu ma cambo, il faut que tu saches que tu as vu mon sang. Yaya, bonjour, je suis en train de te faire, tu n'es pas payé, mais tu as une belle vie. Et ça paie, maman, si tu as vu ma cambo, tu as vu ma cambo, tu as vu ma cambo, tu as vu ma cambo. Donc, na za ku tata na tante wana kamera oteni eswe kama tia mwe bimi chombo kaka. Makasi ka telefon na ngeza la na charge. Chombo na chombo. Ya yeah, ya. Yeah. Na yeka na banjo loba, na banjo loba, na banjo loba ngana na monte na kotisi. Donc, bino teatre, e komel bino musala pasi. Bo mouni musala facilite oza eza oyu. Mouni kowe la na biso ba matière boy. Bino pe bo komi bato emission. Oh. Mais nga zo comprendre te théâtre l'équipe assi coupe action bozo kokango te ou bien koma hmm boye na musala ki facilité a roloba donc biso to zo ta maisu bien te po batu moko boye bazana balingi ko mona matière te donc nga le mboyo na za musala le temps na koma kananda ku na yana bonga makana tala no na makambo ndako eza ndenge nini le to si sakanda ku o si sakotala mwa makambo na ndako le ro yo ko vando sa ba emission Gabi na Thérèse si da basa ke emission le yo le ro yo sa mota la mezate eza nini ona bino eza nini ona bino o bozongi na musala bino kuna biso e photo lobela ande bino oh eza nini. Bokon ko wela na biso ba matière makasi bon émission ko leka ernion so bo leki ko tla biso non sa ba émission ango ali bo yo lo bonga na na mbongo bino wana mbongo boyi ba ta mbongo boyi ba ta mbongo boyi ba tu ba bonga c'était un bagarre obia za na e pauvre oui andimi ki pauvre na bino siko boza ba riche wapi meuble o yo tongi si na musala théâtre lobité na yo Thérèse na yo Gabi wapi ba meuble o bino mi balé bo tongi so lobité nga pa na télémisi boro na mbongo théâtre wapi ango ezate boutique ba tmat kele le ba n'importe quoi muta bonga zate biso no to luka eh. Biso nyoso toza ana kata YouTube a mtoki misa mninga zate. Mese Google a pesi mtu nyoso opportunite ya ya fongo la chen banda koloba chawa na bafuto mbongo. Ezaka makasi po YouTube a mpeza petete. Oh, we mutabonga, mutabonga ero ya rosa ande tingana vandi ero na osa emisyon bo nage loba na bonga. Mutabonga ero avanda nanda ko monete ero loba ba bla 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 bla. Oh ya te, epo mbongo elobe solo la nyoso. Oh ya ti butika bat makamana bo bonga c'était un bagarre aux ana eloko te c'était un bagarre boy bo bino bo ana eloko ye kuta le carnet ba mission mingi tende ti bino c'était un kuta le cape na mingi te télé sinap na Gabi er nion son émission tete ya Gabi zaki mutu ero nga soki na zaki vraiment yo yo za mutu ero penza ke soko leke mission eza juste pour yo senga batu bolimbisi
bande konanga onye so ebi kena blessa ki na sala ki ma be en tout cas bolimbi sanga toza batu toza batu masumu mais to ebaka ko limbisa par deux a présence o libera ka nga soki na zaki yo de ero émission o nga na oleka il faut zande émission bolimbisi pour yo wuti na liwa yo mutu baliye bisi oke otikala ki soki na 2 mois soki 2 semaines pour non kufa mais au lieu de la concentrer, au miboua kana maboko nzambe, ozana okana katia buzoba. Ozana okana katia buzoba, yaya. Eh, yu mtu balobendo ngo kufa. Nzamba sala ki o grasse wana. Akota ki na katia docteur wana. Ayebi sa oke ma ser. Kala mingi te soko ya kite, onga ko kufa. Menga so yon antika makamnyoso na mikabi na maboko nzambe. Na mikabi na maboko nzambe, eza ange nde mta kota ki nanda na kati ya dokter wana po ye bisao. Makani sende ti, yon moutu ango ape bape sa ki o tan ya ko bongo la, ya ko senga ba pardon. Makani sende ti yon moutu ango o change. Me ya tou ro ya ya, moutu nzamba o mona ke moutu yo, na pe sa ki e mo opportunite, na pe sa ki e chance moko boye, po na senga ba tu nyon so ba pardon, ati ka buzoba. Me lo kwa zaka na kati ya buzoba, ya tou ro moutu ango mona isu li wati. Ya touro docteur moko ta roye biso ya touro kozaka briske ya ya. Ya touro to souwete te ki okoufe, mais yo deja sante no ya gabi on zeza ka mwa keba keba. Ya touro yo, mama, ya gabi yo zan moutouko emisyon o ke leke zaka emisyon ya kimia ya la pe. Ezaka emisyon ya la pende o yo ki ko leka. Me yo moutouango, wapi, ya ya, luke longanza menandenga bo solo ha. Luke longanzambe paske mokili otoko moke na suka. Mokili penze ko moke na rapidi moko ya android. Libo soto wanda ya komona mikolo banda ya ko wume na sotunga. Na bando mona poto koma na fende la no mona zo wume na. Mena mona fende la nengwe wume na gali sute. Kala mingi te ato otoko zi. Oh, komi nini amgo. Neto kota 2025 kala mingi te. O mona kaka mbangu 2026. Mikolo ngwe koma ko kende rapidi moko yu mozo komprante. O mezo kende rapidi buende ni. Ale yo zaka na kata buzoba bino na tele si buwaka na kata buzoba pona ko sepelisa si la uka. En tout cas, bon luke longanzambi. To yore sou 7e dambo. Apre, to klotire na biso emisyon na biso na 7e bagar. Bo eme video, bo like, bo partaje bandeko. Eko salanga bien makasi. Ndeko pe oaza mouta si kanakat na chen ou. En tout cas, sabone masiveman. E salanga bien. To koutani soki elo kon lobeza. Maman boyo akozalana toujou pou nou partaje yon na bino. Na kati ya Chemboyo TV officiel. Ciao! Ah oui, bonsoir, bonsoir, Naïbi, tu as bien, comme nous, tu as bien, Naïbi n'a besoin pour répondre à tes choses, la télé n'a répondu, il peut me tout dire, Naïbi n'est pas passé, tout le monde a dit que c'est un bagage, ça pauvre, on ne doit pas passer, avec vous, Charlie, qui n'est pas à la théâtre, tout ça, tout, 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 Alors, tant que vous avez dit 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 que vous avez dit
concentrer dans le monde de l'hôpital.